Bana balali nzala, eh. Moyibi esili te, botoboli kesi ya leta. Botya na seko yaya, botya na se, eh. Botya na seko ya, botya na se. Bolakaki biso misala ekozonga na mboka, totie na se. Bolobi na biso okure kozonga na mboka, totie na se. Bolakaki biso mai ekobima na pompi, totie na se. Ti lelo tomoni rien, pasi na pasi, tovandi nie. Soki tofutumuki, esukaka kaka minga yo mama. Si ntango ya baélection, bokomaka bana malamu te, maloba sukali na lukuta. Actualité politique na République démocratique du Congo, mingi mpenza na province ya Congo Central, eza dossier oyo eza kolobama kuna entre gouverneur ya Congo Central Atou Matubuana mpe Haute Cour, wapi epai ya ordonné ye adémissionner, sinon akosubir rigueur de la loi. Boye tokobeta masolo ya actualité ya province ya Congo Central na émission na biso ya lelo mpo na peuple. Oyo toza na esengo ya koyamba mwana mboka maître Sadi Rigen. Ye aza justement expert et puis juriste ya gouvernement provincial. Toza na ye na plateau. Mbote na yo, ndeko maître Rigen. Mbote, ndeko Antimos. Mbote na bino mpe balandi ya émission mpo na peuple, bino bato bozwi libaku ya kolanda biso sikoyo na Royal Télévision. Alors, tobandi émission na biso. Pourquoi Atou Matubuana, gouverneur ya Congo Central, aza koboya kodémissionner par rapport à décision Haute Cour auti kozwila ye? Ndeko Atimos, napesi mpe mbote na bandeko nyonso bazolanda biso. Likambo fo toyeba eza boye: son Excellence Félix Antoine Tshisekedi, depuis aye, alobi que État de droit, parce que yo moko olobi que procureur général alobi akosubir rigueur ya loi, c'est-à-dire que makambo nyonso tozosala, il faut ezala mpe na mibeko. Okoki ozala mokonzi, okoki ozala moto ase, biso nyonso toza soumis na mibeko. Mibeko ezotalisa ke Atou Matubuana Nkuluki, gouverneur ya Congo Central, aza na baraison ya koboya ndingisa wana, parce que droit eza na mopanzi na ye. Mpo na nini? Omoni, ntango lettre ye, Nga mpe natanga ye lettre wana. Lettre elobi que sur base ya baélément oyo monsieur Anatole Matusila Malungeni, président ya Assemblée provinciale ya Congo Central, a déposé, apesaki procureur général, procureur général atali baélément na bapièce wana, amoni que lui-même, il n'a fait que constater. Alobi ke na constaté que osaka recours te, na constaté que balobaki ke tel arrêt ezalaki yango, nga nasengi yo. Or eloko oyo, argumentaire oyo esika ezosoutenir lettre ya procureur général, malheureusement argumentaire wana eza vraiment malamu te. Mpo na nini? Non, faute ya procureur te. Procureur ye alobi ke nga batalisi nga boye, mais mabe ezali ke ayokaki esika mosusu te, c'est-à-dire que moto apesi ye oyo atalisi ye. Oyebi, na justice, moto nyonso akendaka na ndenge na ye. Apesi baélément na ye, abokolo kopesa baélément oyo ya solo. Bosolo eza ye te. Soki tobi tobeta lisolo ya makambo yango, tozonga le 4 décembre 2019, jour ya motion. To tokoki kokende so mosika ya makambo oyo esika ebandaka. Okomona te, avant même motion wana, Assemblée provinciale esalaki batango ebele ezofonctionne te. Président na ye, ndenge amesanaki, afandi na ye na Kinshasa pendant 2 mois, koluka kodéstabiliser province, koluka kozwa mutu ya gouverneur. Ntango amoni kakoki te et que gouverneur, le président de la République bareplacé par le vice premier ministre, ministre de l'Intérieur, parce que bamoni ke dossier ezalaki vide. Bobi aza suspendu, makambo ngo mpe justice esi atika yango, parce que badéputé base prononçaki à l'unanimité, baboyi bapoursuite. Makambo ngo ezalaki clair clair te. Babi non, gouverneur akende kosala. L'essentiel eza d'abord misala esalema, bachantier efonctionne. Mais ngi oloba te ke batikaki, mpo olobi ke batikaki eloko eza na justice, esi bakotika kaka bongo? Sont légalistes. Balobi ke bazosoupçonne yo na likambo, mais abi ke comme bazosoupçonne likambo, il faut batalisa likambo yango. Mais likambo yango, mpona batalisa yango, esengeli ke mutu kingandi, esengeli badéputé provinciaux bandima soki balingi babanda kotala vraiment soki osalaki yango, parce que un réquisitoire elobi te ke eza jugement te. Balobi ke bazosoupçonne ndeti kaka balingi sikoyo batala. Bino moko badéputé boloba, badéputé base prononcer à l'unanimité, balobi ke non. Biso toboyi makambo wana. Donc poursuite ekatana pan. Sikoyo toloba nini? Makambo esili te, ezocontinue. Omoni bahabitude wana, mundele asala justice mpona kocréer stabilité et non mpona kocréer trouble na désordre na instabilité. Le droit, c'est ça. Aujourd'hui, bamosusu bakomi koutiliser yango na ndenge ya mabe, batie bosolo te, me batie baidée mabe. Tozonga na likambo ya mokanda. Mokanda, ndenge elobi ke bayebisi ye, or babosanaki mpo baboyaki, bayebaki ke na mayele na bango mabe, soki balobi bafe ndenge ezali, procureur akokaki jamais kozwa mokanda bongo. Mais balobi bafe, bacontorsionne bafe, balobi ke bapièce eza na bapièce oyo bapesi wana, bapesi bapièce oyo te ya bajugement oyo ya tribunal de paix azwaka sur le faux, mpo amonaki ke mokolo yango le 4, bato oyo badéputé moko boye bavotaki, bazalaki badéputé lisusu te. Parce que omoni, soki oza suppléant, mibeko olobi, constitution, article 110 ya constitution, même 86 ya règlement même intérieur ya assemblée provinciale, oyo président assemblée provinciale esengeli a faire appliquer, elobi ke mutu soki azalaki député, bavote ye, bavote ye député, ake na position, na fonction moko incompatible, mandat na ye eza suspendu. Pendant ce temps là, suppléant na ye, premier suppléant, moto akosala akomi député. Mais soki azongi Na moment wana, nani avotaka? Vote eza député te, mpo député ye a démissionné le 2, a déposé lettre na ye le 3. Te, natuni nani avotaka motion wana. Eza oyo azwaki nomination mpona fonction mosusu? Kende kovote na ye biloko oyo bilolo wana, ezalaki député te, eza suppléant na ye oyo, alors que député si azongi. Omoni monstruosité yango esalaka même désordre moko wana na assemblée provinciale, mpo biso tozalaka, tomoni ke bato na kati ya assemblée ekomi deux camps. Bureau, bamembre ya bureau, rapporteur ayebisi président, abi: "Président, ndenge oconvoke plénière oyo, oconvoke na illégalité, mpo mibeko esengi biso ke motion, avant koprogramme yango, ezalaka 48 heures. Yo ozoprogramme motion oyo ezala 3 mois, esala 3 mois. Et puis motion ekitaka na bureau, bureau aanalyse yango, aattribue yango. Mais yo motion, biso na bureau tomona motion wana te, tozoyoka yango kaka epai na yo. Okomeli gouverneur de province sans kozwa décision na biso." Omoni esika makambo ebandaki, bayokani te na kati wana. De ye alingi as'impose, parce que le pharaon alingi as'impose. Désordre ebimi, soda na ye moko abeti masasi, mpo bakenda kokosa na batv, bakenda kokosa na baautorité nyonso ya Kinshasa awa ke ezalaki bato ya gouverneur te. Président, soda na ye moko abeti masasi. Sikoyo gouverneur atika na kati wana na bainsécurité wana. Bon, là n'est pas vraiment notre problème, badétail wana. Atou Matubuana, tu confirmes ke aboyi kodémissionner? Bon, omoni, badétail wana eza très important, parce que population faut faire comprendre que lelo bato bazozwa eloko moko, bazwi ya fraude ya mbata, bazotambola nango mboka mobimba na bakonzi nyonso te. Aboyaki kodémissionne, biso tolongolaki, bolongolaki ye mokolo nini? Bon, qu'est-ce que badéputé wana bazoreproche Atou Matubuana mpo bakóma ntina niveau ya kolukela motion wana, ata ndenge olobi esalamaki na bairrégularité? Badéputé provinciaux ya Congo Central bazoreproche nini na gouverneur? Badéputé provinciaux ya Congo Central te, parce que le problème, oui, malheureusement, toloba vérité, omoni problème ya Congo Central ya Atou Matubuana ebandi na ebandeli. Atou Matubuana aza mutu moko oyo azwi élévation ne nyonso na politique na kati ya province. C'est très rare au Congo Central, où je crois que la seule personne qui avait fait ça en son temps ezalaki vieux Léonard Fukaunzola, paix à son âme, oyo awutaki kaka na population. Atou Matubuana aza mutu moko awutaki te na babureau ya minene ya Kinshasa, aza mutu awuti na population. Abandi na Mbanza Ngungu na ye, amilite na Mbanza Ngungu, akomi député provincial sans kozala bacontact na bato minene ya Kinshasa, akomi rapporteur adjoint na assemblée provinciale, aye kokoma vice gouverneur, aye kokoma gouverneur. Nyonso wana na baeffort, aza produit local. Vous savez que Kinshasa elingaka econtrôler Congo Central. Certains classiques ya régime toyebi oyo balingaka bango nde basalaka baroi. Atou Matubuana, ntango ase présenter comme indépendant, contrairement ya volonté ya bato mosusu oyo bakanisaka ke Congo Central eza eloko na bango oyo bakoki koimpose sans voir aspiration ya population, parce que débat ezalaki que population ezali na mposa tochanger système. Population esengaki rotation. Babi ke kaka camp moko te edirigeaka. Babi cette fois-ci tochange mpe bato. Population esengaki totia mpe moto ya jeune, dynamisme wana ekosala bien. Wana ezalaki baaspiration ya population, mais la famille politique na ye basembolaki yango te, bacomprenaki yango te. Bakoki kosala choix en dehors ya volonté, comme erattrape bango. Candidat na bango aéchouaki, écart makasi ya plus de 16 voix. Malheureusement, ntango bamoni yango, au lieu batia ye vraiment maboko, balobaki cette fois-ci totravailler ensemble, bakomi kotia bapeau de banane. Yango ozomona que à chaque fois bakocréer. Tomonaki mpo na le 4, badéputé bazwi, badéputé oyo bazalaki majoritairement na ye, bamemi bango na hotel moko na Kisasa. Après bamemi bango na hotel moko na Kisantu, eyebani bakombo, bakangi bango batelefone. Eza biloko ya kodénoncer, c'est pas ça la démocratie. Na bacontexte wana nyonso ke baluki bazwazwa mutu na ye, mais malheureusement, comme le crime parfait n'existe pas, batiki baerreur, basali baerreur mingi. Baerreur wana esali ke Atou Matubuana amonaki ke acte wana, mpo bake kosala yango na hotel, baprévenir badéputé mosusu te. Bazwi une partie ya badéputé, bazalaki même pas na décision ya bureau mpona kodélocaliser batravaux, bazalaki même pas na rapporteur na mokolo wana mpona asigne baPV. Yango omoni ke bakosala buzo, bakosigne baPV bango nyonso mpona kopesa yango kilo. Or na kosigne PV ya bango nyonso, baye kokommettre faux, parce que bafaire signer moto oyo azalaki sous député te. Moto wana azalaki sous député te. Nyonso wana, mokolo place titulaire ya place, honorable Pauline Vubidulu, alobi te, oyo ekomi makambo mosusu. Amemi moto wana na justice, bakondamne ye pour usurpation de fonction publique, pour fonction ya député provincial eza protégé par la loi, pour faux en écriture. Donc ozosigner député, oza député te. Ozosigner député na boule ke olongola gouverneur alors qu'oza député te. Tu confirmes lelo na population balanda biso, ezala na Bakongo, ezala na Kinshasa, ke procédure wana ezalaki mabe, donc ekozala de nul effet par rapport à gouverneur? Oui, procédure ezalaki mabe, ezalaki mabe makasi. Mais au-delà ke ezalaki mabe, yango gouverneur yo kuta obaka makambo nga na okota yango te. Mpo na nga ezokoexiste te, parce que PV oyo loi eyebi eza PV eza signé par rapporteur, contresigné par président. Bino bosigne PV mo asanga na bino nyonso. Ah, bobi ke eza PV assemblée provinciale. PV assemblée provinciale esignamaka na kati ya assemblée provinciale. Pourquoi si on a na lettre na club d'amis, babi ke mpona mpe kodécide, faut bozala na majorité, le 3 quart. Bino boko ozala 22 personnes, or 3 quart eza 27. Ozomonaki biloko wana nyonso, ye abai kutu ngai na kolanda yango te. Mais honorable Pauline Vibulu oyo aza député, oyo amoni ke baintérêt na eza menacé, asaisir. Ntango bakondamne, toyebake toza na droit pénal. Omoni na pénal, jugement pénal ezala na effet erga omnes, donc ezosapose na bato nyonso. Ata ozalaki na procès te, soki babi ke bakondamne yo pour faux en écriture, badocument yango babi ke batumbi yango mpo bakataki kataki yo mike mike na depuis le 29, je crois le 29 mai. Donc document wana eza su te en droit. Ndenge eza lisusu te, mutu nyonso akozwa document wana, amemi yango, alobi ke tolongola ye, ye se epesa document. So apesi document, kende ofunde na parquet, esi etala usage de faux, parce que document babi eza faux. Yo soki ozobimisaka yango, moi usage de faux na biloko wana nyonso esali ke Atou Matubuana yango nde akomai na lettre na ye, arépondre pour procureur général poliment. Ayebisi ye: monsieur le procureur, namoni oyo okomi. Bon, na relevé d'abord que okomi, okomeli nga okomi Atou Matubuana. D'abord na administration eza bongo te, aza gouverneur de province, parce que ozosenga ye adémissionner. Ndenge nini ozokomela deya ke gouverneur de Atou Matubuana, gouverneur déchu? To comprendre que bon, eza peut-être que moi inadvertance. Non, te, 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 akomaki te, atika okoma te. Wana eza lettre liboso, parce que bozo tout ça part de choses te. Il y a ce qu'on appelle la cour constitutionnelle oyo ezwaki interprétation, parce que président Anatole Matosi là, je crois que na conscience na ye moko, tocontorsionnaka droit te. Droit eza te eloko moko bongosaka nango parce que olingi oyo atteindre moto ya motu. Droit eza mpona protéger biso nyonso. Ntango asengi interprétation, papa, osengi interprétation, eza matière non litigieuse, c'est-à-dire que eza te ke to asali action contre gouverneur Atou Matubuana. Asengi interprétation ya article 147 alinéa 2 ya constitution, oyo elobi ke soki basali motion contre mutu, il faut alongwa. Juge mpe constitutionnel na mayele na ye nyonso adécide, alobi voilà. Na dispositif na ye, au-delà bafaits oyo nyonso batiaki, batie bafaits mpo kaka bacompliquer juge, mpo bazoluka bango bazalaka mayele moko mabe, mayele mabe, bazoluka bamema makambo nini. Mais juge asukaki na principe, alobi que parce que eza arrêt d'interprétation, c'est-à-dire epesa principe, epesi principe. Principe eza que soki gouverneur de province aza akwei na motion, to ministre provincial akwei na motion, il faut adémissionner. Eza arrêt ya cour, biso nyonso, et oui, c'est du bon droit. Mais esika nini nkombo Atou Matubuana eza na kati mpo na kolobake nazo exécuter arrêt wana? Et surtout que Atou Matubuana, même si omemeli arrêt wana, akobake oui, bobi nini, soki gouverneur akwei, me ngai nakwei ta, mpo soki nakwei, bopesanga baPV oyo obiki nakwei. Oyo baPV eza détruit. Il y a un arrêt ya Cour de cassation oyo erele et rendre irrévocable jugement ya tribunal de paix. Batika koembrouiller mito. Bato bayebi ke bato mingi bazolanda baza baprofane, bazokende na bakombo Cour constitutionnelle, arrêt ya Cour constitutionnelle. Non, kotika kobangisa te. Bon, est-ce que tokoki koloba ke toza kokende vers le bras de fer entre gouvernorat ya province ya Congo Central na Haute Cour? Nga na ndimi te ke eza bras de fer te. Te, alakisi te, yo nalobi te. Soki aboyi koexécuter, akosubir rigueur de la loi. Omona te ke atu mbeli pene etelemeli ye na motu. Mbeli te, mpo na ngai eza mbeli te. Au contraire, bango bato mosusu bazotravaille mpo na baopposer le gouverneur Atou Matubuana na procureur général. Procureur général, il est là pour nous tous, aza garant ya mibeko. Akomi mokanda, certes, e barépondre ye na mokanda. Mutu mpe akoki mpe obaki: "Ah, nakomaki boye, me namoni baélément mosusu, baélément nouveau eza ti oyo peut-être azali nango ya connaissance te." Mpo nini topesa chance te na procureur mpe atanga calmement et à réagir calmement? Mpo na nini koluka obake yo bazo kos'opposer? Bos'opposer te. Et puis force eza na bato te, force eza na mibeko. Soki osala makambo na mibeko, mibeko ekokotela yo. Soki osala makambo en dehors ya mibeko, mibeko mpe ekokanga yo. Na baargument napesi yo, esika nini Atou Matubuana abafouer mibeko? Ozomona ke aza na mibeko e arappeler yango na lettre na ye. Bato batika kokabola, batika koembrouiller situation. Au contraire, nga esanga mpasi parce que biloko yango ezozongisa biso na nsima. Oyebi ke avant mokolo, avant mokolo yango eya, tozalaki na ba autorité coutumière ya province ya Congo Central mobimba. Baye balobi biso bakolo mabele totelemi, tocomprendre que problème ekomi na niveau na dimension spirituelle. Tozoconsulte bakoko, toyeba likambo yango eza nini, esika nini tosalaki mabe. Ils ont parlé de beaucoup de théories spirituelles en termes ancestral mpo na bacomprendre. Balobi même bakosala bacérémonie. Cette fois-ci, moto oyo akobima susu libanda, ye nde mutu makambo ekoma etali ye. Oyebi ke donc tozalaki sur le voie. Bango mo balobi ke bakosala bafacilitation, bakokende kokutana na baprotagoniste nyonso. Ngai namonaki yango ezalaki chance, parce que biso toza na posa ya paix na Congo Central. Toza na posa te ke politicien moko boye, ata kutu aza mokonzi, akanga Kinshasa mobimba, abanda koya koimpose, ata aza opérateur économique, ata aza na trois nationalités, quatre nationalités, abanda koya kokabola Bakongo, abanda koya koimpose makambo na Congo Central. Non, nous sommes pas de sous-hommes. Le Bakongo sont des hommes qui réfléchissent, qui ont donné le lit ya mboka oyo. Certains de nos frères et de nos bambuta, comportement na bango oyo bazomema eza bien te, bazokabola biso, bazoluka mabe entre bafrère. Moi, je pense que eza héritage moko mabe bazotikela biso. E biso bajeune oyo tozokɔta na politique oyo, il faut toyeba que non, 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 toza na façon moko se comporter. Nga na oya jamais kofinga mutu, parce que je pense que par éducation na nga eza yango te. Mais chaque fois tozomona bato bazoyeka na TV, bazopesa bango mbongo. Oyebi ke jeune oyo nayebi aza moto mpiaka, azala mbongo te, mais azoleka na bachaîne ebele ya minene, kofuta 500 $, 1000 $, mpo na kaka kofinga. Eza bon. En fait, nga nalingaka kutu kombo wana jeune leader te. Nga soki, ah, papa, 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 toyebi, papa, toyebi. Nga naza expert juriste na secrétaire général gouvernement. Nazoloba pensée na ngai. E soki naye koloba, faut savoir que on est excédé ya komona que comment bokoki koréduire province mobimba na bainjure. Baaya mo mpe ntongo bayaka baplateau na bino, boyebisa. Okoyebisa bango: "Papa, tika nano." Apa akofinga makambo nini olobi, omonaka okokoloba makambo mosusu te. Ok, tomonaki dernièrement chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi azalaki na visite kuna na Congo Central, wapi epai justement tomonaki implication na ye mpe na dossier oyo. Est ce que dossier yango okokaki kosila te dès lors que chef de l'État s'impliquaki nango? Esika ozomona ke balobi ya persévérer dans l'erreur, c'est diabolique. Omoni, moto akoki kokosama, mais so azocontinue kaka, ekomi bodiabolo. Yango nde je paraphrase une pensée ya vieille Hérodia, mbuta Hérodia, paix à son âme. Une fois azobet, azomoraliser, alobi eza na moto azalaka na trois, eza na trois bato to aza na trois phases. Abi motu soki ozo expliquer likambo, azo comprendre te, expliquer lisusu, peut-être aza ignorant, c'est-à-dire ayebaki te, mais continue koexpliquer. Ntango continue koexpliquer ye, omoni moto wana azoyoka kaka te, yebisa ye que aza imbécile, peut-être aza un problème de compréhension. Mais même un imbécile, même un idiot, il faut continuer koexpliquer ye. Peut-être ye acomprendre na retard, ocontinue koexpliquer ye. Mais soki omoni kocontinue koexpliquer, azocomprendre kaka te, yebisa, comprendre que oza en face na yo na liboma. Or liboma, atolobi ndenge ocomprendre te. Le comportement affiché aujourd'hui par certaines personnes au, na durée ekomi mwa hystérie moko, ekomi moko mwa liboma. Tata mokonzi, le chef de l'État, ayebisi bino bakongo bowei nini mpe na makambo yango, bofanda, boyokana, botambusa province. Mais bino bocontinue na makambo mpo na koforcer la main ya chef de l'État. Omoni ke eza mabe, bozotia na position inconfortable. Omoni ke wana nyonso ozolakisa ke il y a un camp qui ne veut pas le dialogue, il y a un camp qui ne veut pas le développement Congo Central, parce que moi, mpona kose développer, esengaka kimia. Moi, ntango mitema eza kimia, bozokanisa mpe: "Ah, koto nzela ezangaki, tokosala yango boye. Koto mbongo ezokóma te, kisasa ndenge nini na budget no investissement, baprojet nini botie ya Congo Central?" Tunaka bango te. Bakenda à chaque fois kokota na bureau ya premier ministre, na bureau oyo wana, na bureau oyo wana. Quel sont le nombre de fois oyo bakenda kolobela vraiment Congo Central? Bakendaka kofunda. Namoni dernièrement même une délégation des hommes respectables bake et pas chef de l'État, balobi oyo nyonso, balobi que projet Kingandi, mais on sait qu'en vérité bakende kaka kofunda motu moko. Ozo comprendre que ezolekisa biso temps. Toza na baprojet oyo il faut osala na province, oyo ekomema développement province. Le président, le chef de l'État azalaki décidé mpo na makambo ya port en eau profonde. Tozolobela yango lisusu te. Kaka Atou Matubuana, port en eau profonde wana, mbongo ya koconstruire yango ekowuta wapi? Il faut biso na province mpe toanalyser comment na province tokoki koapporter en plus. Soki société wana ese créer, mpo ani province mpe azala te na part na kati ya société wana? Comme ça ekopermettre mpe province apesa misala. Ozomona baidée, faut tokende yango. Toza na biloko ya Mwanda, baraffinerie ya pétrole, nyonso wana tozotika badossier oyo eza essentiel mpo na kofunda kaka motu moko. Funda te, peut-être kodénoncer, ebongisa malamu. Pourquoi je dis ça, s'il vous plaît? Pourquoi je dis ça? On dénonce que des actes vrais. Juste, non, non. Sinon des dénonciations calomnieuses. Écoutez, Atou Matubuana, situation ya Boko, incident oyo esalami na Boko, population, notamment bachauffeur, bamatieli bango péage au moment boyebi ke baconfinement, basituation difficile, population aza nano kovivre na bamaigre moyen, na bacondition mabe. Bozwi, bobakiseli ye paiement ya péage. Omoni te ke ematiseli ye na mutu wana charge ekoma ebele, eyo kosalaka ememi ti na liwa ya mutu. Mama moko azalaki même pas concerné na marche to mpe revendication ya bachauffeur, ememi liwa. Population alobango te mpo esali ke juste après, ale cour euti koréagir. Omoni, to nazoyebisa ke eza baforce moko obscure oyo baza na mposa kocréer baproblème. D'abord, moto agéraka oyo ebeka to pont Maréchal eza gouverneur de province te. Pont Maréchal eza géré par OEBK, qui est une société étatique oyo aza na directeur général na ye. Même le gouverneur azalaki surpris koapprendre que bamatisaki to. Pour preuve, aconvokaki même comité ya OEBK mpona kotuna qu'est-ce qui s'est passé et adécidaki na conseil de sécurité bazongisa prix ya kala. Bamatisi prix, c'est pas le gouverneur de province. Gouverneur de province aza te. Mais comme non, il n'était pas saisi, mais comme aujourd'hui bato ba, groupe moko boye bazoluka, oyebi, mokolo yango bacréer na eloko liboso o abundi na vice gouverneur na ye, o asali boye, asali boye, bamoni te bazokozwa ye te, bilo ebele bake komonter certains groupes contre le gouverneur, alors que makambo oyo wana pont etali kutu ye te. Pour preuve, okolakisa image oyo bachauffeur, ntango bango bacomprendre que bamontaki bango, bazalaki victime ya machination, parce que selon les informations, certains politiques oyo balukaka kaka moto ya gouverneur bakotaki makambo yango, bapesi yango baampleur ya lokuta, bakosi kutu ke oyo eza garde corps ya gouverneur, alors que yo kutu gouverneur nde non, eza lokuta yo. Non, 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 non. Omoni sikoyo intoxication oyo ekoti na badimension moko mpo na moto acomprendre, aza su na compréhension makasi, eza mpasi. Pour preuve, vous pensez vraiment que l'État ndenge efonctionnaka, bayebi ke gouverneur mutu asali likambo boye, azala kaka bongo, azala inquiété te? Bino bozomona l'État oyo eza république bananière ou quoi? Il y a des services qui fonctionnent. Bakosi makambo oyo eza garde du corps, oyo asali boye. Pour preuve, il y a des rapports même ya basécurité oyo ezo atteste que ezalaki lokuta. Gouverneur nde moto akendeki kutu koboma moto, parce que bayinda eyindaki makasi. Soki gouverneur ayaki te, mbele bakabwani te, parce que ezalaki vraiment police contre bachauffeur. Ba c'est grâce à l'intervention ya gouverneur que acalme bango, bazonga. Pour preuve, video eza oyo bachauffeur batindeli gouverneur, basenge pardon. Okolakisa yango. Tolanda nanu video wana et puis tozonga après. Peuple alobi bitumba masasi esila, peuple asengi abanda na kimia. Ya bachauffeur liboso ya yo papa gouverneur ya province ya Congo Central. Papa, biso batambusi ya mituka ya bilanga bilanga na nzela ya ngambo oyo bakatisaka pont oyo ebeka, toye liboso ya mokonzi ya province mpo na kosenga bolimbisi na nkombo ya bachauffeur nyonso na mabe oyo elekaki na Bokode. Mpo na yango, tozobondela yo papa gouverneur, na ndenge oza papa ya bana, le seul gouverneur élu na Congo Central, Atu Matubwana Kulunki Kundi Ambote. Tobosani te bolamu na yo oyo osalaka mpo na biso banda ozwa pouvoir. Mpe lisusu, toza bana mpe tokotikala kaka bana, po ete biso bachauffeur toza apolitique. Toboyi bapoliticien bakota makambo na biso, toboyi bapoliticien bakota makambo na biso. Biso toza apolitique. Toye kosenga bolimbisi na papa na biso, papa Atu Matubana Kundi Ambote. Umasauvua, umasauvua, dodokolo, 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 zayavu, bantu keba. Écoutez le masauvua, masauvua, mwana Kriserwa, muna veni Kriserwa, zayavu, muntaba batele vo sukututeni, ilende Kriserwa, wana dodokwa, dodokolo kibeni kolobele tata, dodokela bana bako, imoko na mabele. Ale mokonzi umela, mokonzi umela, umela. Tondimi ete ondimi quand même bolimbisi na biso, parce ozali papa na biso numéro 1 ya Congo Central. Toza na bagouverneur mibale te, toza na gouverneur kaka moko. Tozali bana, mwana kaka moto akoki kosumbela papa, mais papa asumbelaka mwana te. Donc papa, mabe na biso tondimi yango, mais tosengi bolimbisi, olimbisa biso, tokozongela yango lisusu te. Tosengi na yo mpe papa, okutana mpe na biso, osolaka mpe na biso quand même, toyebaka mpe papa aza ndenge nini, yo mpe papa oyeba biso bana mpe toza ndenge nini. Voilà, bauti kolanda video, boyoki bachauffeur ndenge balobi, bango baza nsima ya gouverneur. C'est ça justement, bango bapesi message mpona kolakisa soutien na bango epa gouverneur, puis koexpliquer ce qui s'était passé justement. Alors to revenir nango, olobi on dirait bamakambo nyonso oleka na Bakongo eza na bato moko nde bazosalaka bamakambo wana ebele ebele mpona kosalir gouverneur. Mais président assemblée provinciale dernièrement azalaki attaqué, oyebi yango malamu, bato ebele mpe balobi ke ezalaki commandité epai ya patron ya Congo Central. Olobi nini? Nalobi ya eza mpasi. Musicien moko ayemba senga. Donc nyonso ya mabe eza gouverneur. Vous savez que batu, population ezolanda. Par exemple là, emoni que gouverneur auti relancer ba travaux ya réhabilitation ya ba route à desserte agricole sur tout le territoire, c'est-à-dire le dit territoire ya Congo central. Abandi na route Kisantu, Ngidinga, oyo ekendaka ti na Kimvula. Route wana eza très importante parce que eko permettre que ba produits agricoles, biloko mingi eliamaka na Kinshasa, eutaka na nzela wana. Ntango nzela wana esalami, ntango balance ba travaux, tomoni bango bakomi kos'agiter, bango bazwi mbongo wapi, oyo tout ça, tout ça. Ozo comprendre que la population mpe ezotala. Sikoyo population, tomoni ke yo komi blocage, bajeune moko boye ba se mobiliser, baattaquer ye te. Moi, nga mpe j'ai appris, namonaka bavideo, bajeune te baattaquaki ye te. Nga eloko namoni, résidence, résidence yango ozoba eza ndenge nini? Eza ndako na avenue. Bajeune wana batelemi liboso ya avenue, bamanifeste, babisi eke adémissionné, batumbi bapneu wana. Nde koattaquer mutu, mutu baattaquaka ye, ye kutu aza te. Yango omoni, oh, te, toza simple, non? Tia mot attaque, zwa définition ya mot attaque. Mais comme papa wana mwa lokute ko mwa mingi, tomoni mbala moko bato na ye ba instrumentaliser yango. Tomoni mpe tosuivre na baaudio, na baradio respectable oyo arelayer bainformation bongo. Ozomona alukaka esika moko boye as'accrocher, mais eza mpasi parce que moi je dis, mpo na biso bajeune, tozoyekola, tozoyekola pembe na bato ya boye. Biso moko vraiment, quel exemple tozala? Moi, j'ai une forte admiration pour ma personnalité, même la personnalité ya président de l'Assemblée provinciale, mais je suis dessus namona que bazokitisa ye na babiloko ya bongo. To ye moko nayebi te, mais nayebi te nani aza pembeni na ye, mais eza bongo te parce que moni mokolo azalaka na sagesse. Je pense que eza toujours tard te pour que le bon sens ezonga, le bon sens ezonga, parce que soki tozongi, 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 toza bana province moko, on n'a pas deux provinces, on peut pas s'entretuer. C'est ça même le sens. Il y a message au gouverneur de province Atou Matubuana. Il n'a pas, c'est lui qu'on est en train de martyriser, c'est lui qu'on est en train d'insulter à la télé, c'est lui qu'on veut faire arrêter, bazo créer babiloko nyonso. Mais déjà mona gouverneur Atou Matubuana, jour moko aleki na TV, bazo finga bato, to abandi okosela makambo na mutu boye, to abandi kaka kaka kokosa te, koloba mpe vérité, akoyoba mpe biloko esalamaka contre ye ya minene. Déjà omona ye aleki na radio, abandi koloba boye. Yango nde sagesse, to comprendre que mwana mokie. Mais balobaka mpe ke mai eningana pamba te. Quand les gens parlent, le bamingongo ezoloba, omona te ke tantôt mpe gouverneur aza mpe na baproblème oyo, il fallait amitala mpe boye en face, ayeba qu'est-ce qui se passe, pourquoi les gens parlent mal contre lui. Eza en trois étapes. Moto so akomi na quatrième étape wana oyo ya folie, oyo azo agir maintenant en fou, eza difficile o faire entendre ye raison. Yango omoni, makambo ya Congo central oyo ezosala mpasi. Mais moi, je suis encore convaincu que à un moment donné, il faut que tout le monde a se akita, atala bien-être vraiment ya population. Tozo perdre temps ebele. Mandat ebandi, une année mobimba tozo perdre yango na koswanaka. Entre temps, programme ya gouverneur ezalaki programme ya bien, mpe eza programme ya bien. Eza assemblée provinciale wana motu evotaki yango, soutenu même par le président en son temps. Maintenant, mabe yango euti wapi? Mbala moko moto akomi mbala moko diabolo. Ozomonaka esika baintérêt mosusu ekoti, même raison ezongaka na nsima. Mais mpona koloba développement Congo central eleki nyonso, kimia eleki nyonso, kimia eleki soza comme na molai. Moi, je demande vraiment baoyo nyonso baza na possibilité ya kointervenir na dossier oyo mpona kotrouver apaisement, baza na obligation morale. Je parle à la notabilité Congo qui habite à Kinshasa, je parle à tout le bas Congo qui sont à Kinshasa. Évitez ou évitons kolanda baintoxication. Soki y a un problème, essayez de prendre la vraie information à la source. Bato mosusu bazo informer bino, bazo déformer bino parce que eux baza na mposa ebonga, parce que bango basengaki bango pa groupe, regroupement politique moko boye, bozwa mutu na ye, biso toko toko redistribuer bacarte. Rigel, namoni tokomokoma déjà na suka. Mot de la fin mpona population bazolanda biso par rapport à situation ya Congo central, maloba no asuka mpona osilisa émission. Ka ndeko Antimos. Gouverneur Atou Matubuana Kuluki, ye kaka nde aza gouverneur ya Congo Central, makambo echanger te. Et à répondre poliment na procureur général, parce que baélément mosusu batiaki na disposition na ye te. Mais aujourd'hui aza serein, il est serein que droit eza kaka eloko ekotela ekoya, raison ezali te, raison nde moto ekotela ye. Et puis raison wana esalaka baantagoniste nyonso barevenir na bon sens. Dialogue ezalaki, batravaux ya dialogue ezalaki lancé, il faut pas que ekatana, parce que bato bakomi koluka soki ndenge nini, mais il faut econtinuer. Je demande encore au gouvernement central, parce que ntango makambo ezosalema, eza retard mpona même programme ya chef de l'État na province. Et to aussi ça 5 ans boye, tokopesa bilan nini? Parce que il faut travailler, il faut bamisala esalama, banzela efongwama, baekole etongama, mais nyonso esala désordre wana ezosala que chef de l'État akozala na bilan te na Congo Central. Et puis population Congo Central ekosilika mpo bilan eza te, parce que baproblème na baproblème. Il faut une implication vraiment ya haut niveau pour ramener tout le monde à la raison, pour que dialogue et se poursuivre et Congo Central et vivre enfin en paix. Voilà, merci mingi, maître Rigel. Pour répondre à l'invitation na biso pour éclaircir population congolaise, surtout bandeko na biso ya Congo, sur ce qui se passe kuna la province à Congo Central. Émission na biso ekomi na suka. Merci vraiment na présence na yo. Merci na équipe technique oyo baaccompagnaki nga na émission oyo. Rendez-vous na Royal Télévision. Botika malamu na mabota na bino nyonso. Au revoir. Moyide esili te, boto bolikesi ya leta, botya na seko yaya, botya na se, botya na seko ya, botya na se. Bolakaki biso misala ekozonga na mboka, totie na se. Bolobi na biso okure ekozonga na mboka, totie na se. Bolakaki biso mai ekobima na pompi, totie na se. Ti lelo tomoni rien, pasi na pasi, tovandi nie. Soki tofutumuki esukaka kaka minga yo mama. Sitanga ba